Oui, bambote na biso, wa bino aye la reine Nzinga, mwasi makasi molie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, lelo la reine aye lisusu liboso na biso po ete na lobi nasalaki video moko, video yango ebandaki kolobela concernant malade ya tension. Donc video yango ntango nasali yango, na poste yango, bon, nazoprésente ba excuse po ete ba image mpenza ezalaki bien te, na comprendaki te. Nasali video na nga malamu, ntango natindi na poste yango, ba image mpenza ebebaki, esalaki nga mpasi. Donc yango wana esengaki natia kaka bongo. Sikoyo nazosenga mpa bato nyonso balandaki video wana mpe na baoyo balandi yango nano te, bolanda video wana mpo eza mpenza très très important, eza mpenza bien mpona santé na biso. Makambo maloba oyo nalobi kuna, bonéglige yango te, eza mpenza malamu mpe ekosunga biso makasi. Po la reine Nzinga azwaki temps ya kosola na docteur. Docteur aexpliquaki mpe makambo ebele. Omoni video moye ezala mpenza molai molai makasi eza te. Mbala nsima susu nakolobela lisusu makambo oyo ya mike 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 lisusu oyo nalobili te. Yango wana naye kosala mwa video, nasali video ya moke mpona koyebisa bino bolanda video wana, ekosala bino bien. Ba image ezalaki mpenza bien te, donc YouTube ebebisaki mpenza qualité nyonso ebebaki. Bolanda yango, ekosala bien, ekosala bien. Nazalaki kaka nde naza boye, so bomona kaka video yango eza wana na YouTube. Bolanda video wana, ekosala bino mpenza bien. Nalobi makambo moko mpenza ya très très important. Bolanda ba image te, mais bolanda nde maloba oyo nazoloba. Nalingai nalongola yango, mais bayebisi nga natika yango kaka. Yango natiki. Omoi nde tosalaka, toza boye. Soki oza na ba conseiller pembeni te, eza mpasi. Soki ezalaki kaka mpo na nga moko, nalingai nalongola video yango. Omoni sikoyo makambo oyo ndeti nga la reine na préparaka na nga eloko te ke nazwa kaye, nakomi, nabandi na prépare lisolo. Nga na préparaka lisolo te. Nga nde naza boye kaka, so navandi kaka, nakanisi ke ah, nakolobela thème boye, ndenge kaka nazokanda nde mpe nazwaka kovanda liboso na bino. Siko maloba oyo nalobaki kuna, so na bino arépéter yango lisusu, nakorépéter kaka oyo tosololaki na docteur. Oyo mosusu wana oyo ngai mpe nayebi lisusu na ndenge na nga, donc ekolobama lisusu te. Yango wana na conseiller na nga mpe Alpha Miens amekaki koyebisa nga ke tika video wana. Eza na bato mosusu batalaka, bayokaka nde mingimingi maloba, bazalaka na posa ya maloba. Bamisusu bayaka naka mpona maloba. Bato bayaka mpo bayoka oyo nini la reine Nzinga abombeli bango. Bango bakolanda video wana, mpe soki balandi yango, ekosala mpe bien, mpe ekosala ba un plus. Yango wana na ye awa mpo na ye liboso na bino mpo nasola na bino. Nabandi na suki na nga awa. Bos'abonner, bos'abonner. Soki mpe bozotala video ya la reine Nzinga, ekozala mpe malamu mingi bopartageaka yango, bopartage mpe epai ya bandeko mosusu. Kala mingi te, surprise mpe ezoya. Nabandi la reine Nzinga aza ye moko te, aza mpe na ba équipe na ye mpe eza na Congo. Kala mingi mpe te, bokosepela, bokozwa surprise ya kitoko. Yango ntango nyonso la reine Nzinga ayebisaka bino ke bos'abonner, bos'abonner, alobaka bongo pamba te. Soki la reine Nzinga alobaka bos'abonner, eza po ete azobombela bino ba surprise. Nalingaki ke namona mpe ke bolingi ngai, nalingi mpe namona mpe ke ah, bozo intéresser mpe na la reine Nzinga po ete bozwa mpe ba surprise ya kitoko. Omoni sikoyo naye komona ke bolingi ngai, merci ya trop. Nazoyamba mpe ba appel ebele na messager na nga. Facebook na nga ezali bongo la reine Nzinga, la reine Nzinga, la reine Nzinga. Wana nde eza Facebook na nga. Bato mpe bazokombela ngai ya trop. Natiaka numero ya telefone na YouTube te, mais kuna nde oyo alingi acontacter nga, eza bongo la reine Nzinga na Facebook, la reine Nzinga messager. Soki okomeli nga, tokosolola. Soki mpo oza na lisolo, opesi mpe la reine Nzinga, la reine Nzinga mpe akobeta lisolo na yo ndenge yo opeseli yango. Yango wana, bandeko na nga, mwa ba j'aime esalaka mpe tokos. Donc ntango ozotala mpe la reine Nzinga, ozwi mpe mwa loboko wana ya oke wana, ekosala nga mpe bien makasi, eh? Ozwi mpe os'abonner, eh? Tozaka na posa ke botalaka ba video ntina suka, botalaka ba video ntina suka, ekosala bien, eh? Poso bozotala ba video ntina suka, ekosala mpe bien na ba qualité mpe kozala ndenge mosusu. Omoi te bobebisa qualité na nga. Natieli bino nini oyo, explication moko mpona makambo ya tension. Omoi te video na nga qualité mpenza ebebi, ebebi mpona bino, po bozotala yango ntina suka te. Nde bozotala yango ntina suka te, YouTube akomeli nga. Akomeli nga, alobi ke baotala bango ntina suka te, abebisi qualité na nga. Omoi te video na nga ndenge ebebi, eza mpona bino mpo bootala yango ntina suka te. Yango, bandeko na nga, bon, mpona lelo naza suna mingi ya koloba te. Nalingi nga nabetela bino lisolo moko. Eza na jour moko boye, jour yango nabimaka. Ntango nabimi, nabandaki koluka adresse moko boye, nakutanaki na garçon moko na mwasi na ye, donc bacouple, deux couple na nzela. Nakutani na bango, nsima na yango natuni bango: "Ah, nazoluka adresse boye." Nalakisi bango papier, adresse boye boye boye. So mobali na ye, ntango atala nga, azalaki na esengo, donc azalaki na esengo makasi mpenza. Namona mobali mpe atuna na ye na esengo. Soko natali mwasi, namona mwasi boye, oh, akangeli nga, azodongola nga. Namoni mwasi azodongola nga. Nga natuni ye: "Oh." So ntango mwasi yango azodongola nga, nakomprendaki te. Na bare lisusu tozosolaka na mobali nde mobali nalobi ke adresse yango boye, nkombo yango boye boye boye. Abi: "Ah, tozokende mpe kuna." Nga bi: "Ah, bozokende kuna." Nasepeli. Ntango natali mwasi, oh, namoni kaka azodongola nga. Natuni ye: "Ozodongola nga mpona nini?" Mwana mwasi ngo apesi nga réponse bongo: "Yo ozotala nga mpona nini?" Nga bi: "Nga na otala yo mpo ozodongola ngai, mpo soki bana odongola nga te, nga na otala yo te." Mbala moko tobandi koswana. Ntango tobandi koswana na fille yango, donc koswana mpena makasi, ti mobali na ye alobi: "Ah, mpo nini bozoswana?" Nga nayebisi mobali na ye, nga bi: "Non, omoni mwasi na yo, banda natelemaki, natuni bino adresse, bino mibale, yo ozopesa nga réponse na ndenge ya bien mpe oza gentil, mais mwasi na yo, soki na comprendre te, azodongola nga. Azodongola nga mpo na nini? Nasali ye nini?" Mobali na yebisi nga: "Non, azodongola yo te. Mwasi na nga abotama bongo, eza ndenge ya elongi na ye, azodongola yo te." Ntinga alobi: "Oh, ya solo?" Abi: "Ya solo. Bato bakima biso mpo na kaka elongi ya mwasi na ngai. Bakima biso, bayebaka te ke eza défaut na eza ndenge Nzambe asalela ye. Donc Nzambe asala ye bongo, bango bayebaka bongo te. Bato bakima biso, totikala kaka biso mibale, donc na bana na biso, eza pasi." Mobali mpena, donc nde namonaki azalaki, akomaki na souci makasi. Mamo natali mwana mwasi yango, nasengi ye pardon, nayambi ye, toyambani mpe wana. Donc mwasi yango mpe alobi te problème eza te, toyokani. Yango wana, Reine Ntinga, alingi apesa conseil moko. Omoi na vie, donc tokeba, tokeba, tokeba na vie, tokeba. Eloko eleki tika eza te. So okutani na motu na nzela, omoni ke motu wana osengi ye, otelemisi ye, alekani, kobeta libaku te. Tanto mpe ayokaka na ye te. Eza na bato mosusu azotambola kaka tuna, ta mosusu ayokaka te. Bato bazali bayokaka mpe te, baza. Tanto mpe ayokaka na ye te. Yo otelemi boye, miso no ezali kaka liboso. Biso to bato toza boye, toyokaka, toza na miso, tozomona. Bamosusu mpe ezalaka mpo ozotambola, bazobenga, ozorêver. Ta mosusu mpo nokanisa eloko moko boye, ozorêver na yo bongo. Sikoyo bato bamona oyo bayokaka te. Soki omoyi moto otemisi na nzela, osengi, otuni adresse, alekani, kobeta libaku te, luka moto mosusu. Soki mpe omoni moto mosusu mpe otelemisi ye, akamati, atali yo, ozotuna ye likambo, aotala yo kaka boye, nsima ke na ye, kobeta libaku te. Ntango mosusu mpe alobaka te, omoni, alobaka na ye te, bon, aza na ye baba, omoni. Yango tobetaka mabaku te. Tala neti la reine, likambo awuti kokutana nango eza mpasi. Nasengaki kaka bolimbisi, nasengi mwana mwasi na bolimbisi, po soki ezalaki bato mosusu mpe ya teti, olobaki: "Ah, etali ngai te, akei." Mpe nakosenga Nzambe bolimbisi. Non, la reine asengaki mwana mwasi na bolimbisi mpo ete ngai nde nayebaki te. Eza Nzambe ya bato te moto ayaki ayebaki te, ngai nde moto ayebaki te. Yango wana nasengaki mwana mwasi ya bato bolimbisi. Yango wana nakoloba mpe mpa bandeko na ngai, tokeba. Nzambe asala biso lolenge na lolenge. Eza na bato mosusu mpe bazaka lokola biso, bamonaka, baza mpe na matoi, bayokaka, mais baza na bango gentil te, omoni. Yango wana na vie, soki ozokende esika, otuni moto eloko, soki moto azoso réponse te, bato baza ebele, luka susu bato mosusu otuna. Luka bato baza na bango ebele ya malamu mpo okutana na bango. Yango naka nazalaki nango mpo nayebisa bino, bandeko na ngai, tobetaka mabaku te na vie na biso, mpo ete Nzambe oyo asala biso ayebi ndenge asala biso na mokili na ye, ayebi lolenge atia biso na mokili, ayebi mpe motu na motu ndenge na ye. Bon, mpona wana na suki na nga boye, naopesa kaka bambote na ngai mingi epai ya Kato Kunga de Atlanta, epai ya Flora Florentine ye moko, ye moko, ye moko. Nabosani te, eza bongo Alpha Mies na Bordeaux. Wana nde vie na nga mpenza oyo, ye mpenza aza vie, ye nde aza pembeni ya la reine Nzinga. Tika ete Nzambe abatela biso mpo ete mosala oyo. Ekende liboso, mpo mosala oyo ezoluka kaka bato lokola bango, mpo soki te eza pasi. Bon, nasuki wana. Nzambe azala na bino. Bamerci ebele bayo.